Salut, salut à tout le monde. Bonjour, bonsoir, bon après-midi. Bienvenue sur STMM TV. J'espère que vous allez bien. Nous allons très bien par la grâce de Dieu. Nous allons beauté, nous allons sur ma scie. En tout cas, bienvenue chez nous. Bande il est quelle heure? Ouh, ouh. 0h43. Oui, 0h43. Nakomi Kalate, Nakomi vraiment Kalate. Alors, nous sommes de retour. Bon dimanche à tout le monde parce que toi, déjà dimanche. Bon dimanche à tout le monde. Vacances liquides très bien. En tout cas, tout enjoy, tout savourer. Kakandengizalaka. Là, maintenant, nous sommes de retour parce que demain lundi, tout zongeli, activité, que ce soit na YouTube, awa, que ce soit na msala normal, bah, topima ki panda 2 semaines. 2 semaines, topimi sinzo, 2 semaines, wana, tout déplacer, pe moi, mki, pour moi, nzoto, hein, mi soupe, et mona, paysage, moussous. Alors, nous sommes de retour. Bande konangai, nanga ki na sala vidéo, oyo, na journée, metel, mes alei, ki na zo zonga, nazaki moi, ambré. Nazaki vraiment moi, ambré. Par rapport à sortie médiatique, il y a entre guillemets, de Konabiso Siméon. Oyo Aza, apparemment, artiste et comédien, il y a groupe Simba. Naébité, ce qui va popine, va bien. Alors, hier, c'était l'anniversaire de Maman Win. Une fois de plus, joyeux anniversaire. En tout cas, Nzambalula a pambola yo. Nzambalula a bombela biso yo. Balubi, soko za kana famille libota TikTok. Okoye ba Maman Win. Photo na eto posta ki yango wana. Bokende sous une fois de plus. Bo souhaite ba joyeux anniversaire. Et que ça l'aille bien. Na PCP, merci. Na babone nyonso ya STMM TV et na pisi merci na babone nyonso ya Bellevue TV. En tout cas, film na biso bandeko na ngai, rien à dire. Rien à dire, boyendenga na lingaka. O senti ke ba film nyonso ebeti ba 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, ba 90. C'est comme ça que moi j'aime. Ok, pe na ba, hein, na ba j'aime et ke ne vama kitoko. Bravo à tout le monde. Moussala malamu, moussala kitoko. Et mona ni bandeko. Et mona ni. Alors préparez-vous, préparons-nous. Lundi déjà, tokozwa. Histoire na biso ya sika. Lelo, dimanche, pendant la journée, tokozwa teaser, tokozwa présentation des artistes. Ya film na biso, serre. Marie-Hélène. Tu habites na katia sœur Marie-Hélène. Bela a bombé la biso nini. To a bombé li biso nini. On ne sait jamais. Alors restez branchés, scotchés sur Bellevue TV et restez branchés ici aussi sur Esther MMTV. Merci beaucoup pour les 26 000 abonnés. Grâce à vous, grâce à vos partages, que toko ici 26 000 abonnés. Alors, on ne peut pas jamais baisser les bras plutôt. Donc, to continuer pour aninte 30 000 kande na lobaka. Donc, to zaki na 10 000 pour aninte 20 000. Le loto comme na 20 000 pour aninte 30 000. Alors, tout est possible. Bandeko, le loto yeli Gomez. Gomez Oyo Aza, actrice ya groupe Simba. Gomez Oyo Aza, petite sœur ya Ursule Péchanga Black Line. Gomez Oyo Aza, mwana ya papa Elombe. Nanga, Nabino, Tolali Tolamuki. Ndeko mobali abimi na kombo ya Siméon. Alobi Aza, artiste comédien. N'est-ce pas? Nana posa to solo la. Nana posa to solo la. Lelo pena na la ke si elongi. Ngaye. Bo kaka mungongo te elongi yango. Na vandi kutu na kitchen. Na vandi na kitchen donc. Na komi kalate. Prevani. Mwa ba makiyaj. Nana longo li te men. Makiyaj pe ya makasi te. Po biso linga na biso ya makasi makasi te. Donc bo mona ke sa va. Dès qu'on a vu son mbali abimi a yeko avertir. Yeko avertir. Gomez a pesié 3 jours. Dès qu'on a vu hier samedi, on a analyse nanga, de nantso loba, il est minuit 47. On a analyse nanga lilo. Alors, on a analyse nanga samedi,
mais na bando bunga mapona zonga UK alors na zwa ki tante mais na sango dimanche na ba ero pour e permettre écoute peut-être pendant la journée sona ki église peut-être ba mbriema pendant la journée écoute nango lundi pas de problème yango na to koti de mois de septembre ba bon anniversaire na ba union so ba butama le 1er septembre oza abonné à Esther MM TV to ebite ke obotama lelo je vous souhaite plein de bonnes choses nzamba lola abate la biso rentrée scolaire pe yango yo eye tikete Yesu Masia abomba pe abate la bana nyonso ndenge bazozonga classe collège université secondaire tout que le Seigneur protège nos enfants et je vous aime. Tant mon amoni nayoki sorti médiatique yende konabiso makani sinanga eye makani c'est vraiment eye nazonga kipinza. Premièrement nazongi banda Irsil akenda Nigeria, ça fait combien de temps? Irsil banda tourné film wana ya Pauline, si je ne me trompe pas, ça fait pratiquement une année. Ce qui n'a qu'aussi, toke, to vérifier ta ba photo ya publication, ya Facebook ya Gomez, soit boke pe na pa, na chaîne na ye, boke ko ta la film wana. Film wana esali exactement une année. Bandeko. Tozala bataba sentimenté. Tozala pe ba égoïste te. Soki quand même ba olala, to soki ba okansa ke biso toza bazoba, to laksa bango ke te biso to bazoba te. To laksa bango ke bango nde ba omi mama na sentiment. Ya mwana bo mona, batu ba oya ba obine la bango na zolo, batu ba oya ba o manipuler bango, batu ba oya ba o sakane la na esprit na bango. Pwani baza ya otimba te. O inonsa lobi otimbi na timbi lio. Bango ba bongo te. Liza bakouk ba timba te. Peut-être à travers ya analyse oyo boko timba. Peut-être mouto msou soko yo koza tempe ya kosa la men je ne sais pas. Pourquoi na lobi ba otimba? Bandeko. Je donne un exemple. Ngai. B50 la mignon Chic Media TV BBC Poi TV na che 4 chaîne wana pourquoi na che 4 chaîne wana parce que iza ba chaîne yo et le belaka belle vie so na tangi ba chaîne wana et kozenga problème te ngai B50 Chic Media BBC Poi toyokani to sali campagne to déstabiliser. Tout déstabiliser tout chakaka tonto tadinga laba toyokani lofiofio nyoso oyekoke kubima esalimi soit ko déstabiliser peut-être c'est trop dire na kende na et c'est trop bas na kende ka ki toboma tonton toboma te mena o pe exemple mignon zomuki chic zomuki bébé sempo zomuki boye bien plan eza boye to sala tonto tadi boye ya ba pesi yo $200 ozui ba pesa ki yo 100 ozui ozala ki d'accord na idée OK ti ete d'accord na idée oyo e pesa mi ozaki vraiment d'accord na idée tango idée pesa mi ozui mbongo bosali deal. Na deal wana, oyeba ki ba avantage, oyeba ki ba désavantage, oyebi kete de na zui mbongo boye. Na biso 4, moko na biso koyeko trahir verite, akoyeko bimisa verite. Verite wana soki bimi, so ba landeli ba ko kanganga. Do otali ba paramètre wana nyonso, mais o deside o sali loko. Est-ce que bo landa o décidé o sala po ani poza na besoin mbongo to lingito lobake ndeko na biso alo bien
tango basala ki makambwana bazala ki Gomez, Deborah, Naye. Bazali bango misato. Ok? Na bango misato wana. Marche en arrière, to zonga. Nga na kozongisa. Naye kaka toya, to solola. Potelma toa dimanche. Lobi lundi film asiki ekota. Ezape in faso ya olobaki. E loko moko te eya. E dendi sa biso. Po esa la ke film na biso ya siki ekota ya Sœur Marie-Hélène mwenye totala. Eza te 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 te. E loko moko te eya. Bandeko. Toza la toujou focus. Bomonde to bime na distraction. Toke na mwaka aboye. Tomati, tomati. Tango papa na biso Delta Koufi, balobaye ke bazana ba audio. Oyo, Gomez atonga Irsil. Bakunda Delta Force, e bongo basa anini, babimisa ba audio. Delta Force akunda make si je ne me trompe pas, c'était le jeudi. Delta Force akoufi. Akunda mi, vendredi leki samedi, de komo bali asali sorti médiatique. La sortie médiatique na ye, tout les abakwits. Ba ye ba sali ba analyse, na moni. Ba lobi ke, mama luketu, azaya nzambe. Ye, azaya nzambe. La vérité, yaka toujours, n'escalier. Ya ya. Vérité yaka n'escalier après une année. Après une année, bo embrasser mutuana. Aena ba mascarade nae, aena nini. Yo oza na vérité. Yo ozo mona ke mutua zo finga ma aza innocence aebi lo kote. Est-ce que oya ko avertir mutu? Oya mba moko upwati obimi so vande kimo si minze lo kei? O avertir Gomez nani. O pese 3 jours yane po yo oza na matière. Ya bio, oza na ba audio, oza na nyoso, oze la 3 jours yane. Est-ce que boza sir, Gomez pena, ndenga yo ki yo, Simeon, ayo senga si la pardon. Place aza aseki. Aseki o pena lobi tampo kwa pampambo. Tampo kwa pampambo. Elo na linga famili bote. Eme mama na sentimate. Famille bote me mama na sentimate. Famille bote bazabu. Mite mama kasi, misunga. Famille bote ezabongo. Tango pesi Gomez 3 jours. Est-ce que vous assurez que Gomez pina a osala émission vidéo aya osenga pardon bo assir. A osala ngote pour votre information. A osala ngote. Yom toza en matière, yom toza en posé exposé, yom to moni ke papé lomba fingami, yom to mona ke. Maman luke to a fingami, ya ya, bimisa koze latin? Eh non, ah, belle vie, Eh non, tu dois assimer, Assime tes propos, assime tes responsabilités, assime tout ce que tu vas dire. Yo quoi avertir? Ope sa moutou 3 jours. O koka kwa sime. Ma kamte se koza non e lo kote. Se koza non e lo kote. Paske bozala ki yo. Deborah. Na Gomez. Deborah. Afungoli chen na ye. Tale. Babakouk nde bakenda na sentiment. Famili boto ko fungola chen. Po basa bo. Ne fo convaincre bango. Baza bo. Famille beauté za bongo. Oko bele le rebelle la baroyate. Bayana loyengete. Franchement, écoute chapeau. Deborah aye awa. Alubi, alubi, alubi. Aluba ki likambwa main noire. Makamba Gomez. Main noire. Soki boyebi. Main noire. Oye zakana makamba Gomez. Boy na boy. Ana munoko, ana chaîne. Soki wabanga ne ko leka ni mission ya mutu.
Azawana, mwende nga na tchena nga kiti nga bo na cuisine. Na osala video, aza lèze. Akope ko sala aye alubi. Mta obome azate. Menoir. Baba kouk bato ba sansima ba kinda ba tonda. Ba sabona ba pesa yi ba bonma. Ba pesa yi, ba matsa chen visibilité. Asala tula misi ya zaza. Na menoir ango alubango te. Na main noire à l'obaté. Main noire est tika la ka bongo. Baya ba vegla. Pouani, azena posa batu, ba sabone na chaîne na ye. Ayaki na stratégie na ye. Kete na diembe la nanga, na sala, nini, kombo, na lukaka ba abone, na sima ya kombo. Na luka ba abone, na sima ya kombo. Aluki pe azui ba bone na ye lelo pe après avoir ko luka o ya bande ko luka pou a komansa la makam na ye main noir etika li ka place etika li ya main noir dibora pou ye paza na kati ya makamboyo ye paza na makamboyo donc eza nango kaka pasi bande ko nanga excusez to landa wa s'il vous plaît. Bozela na bino bandeko. Oyo, eno eza makambo. Senga si la pardon. Senga président elobi pardon. Wemi pourquoi na lobi bo? To sola na yo ebele. To sola no ebele. Yo ebi. Au moins ma mususu. Na bandeko pourquoi elle mususu na sala ngamo etanti mobali. La bénédiction pour appuyer pour un autre travail. Dans sa direction à Gomez, la bénédiction pour un autre travail. De quoi l'obi? Abendaka. Donc, Deborah pe abandonne ko faire partie na makambangote. Do babendie de akop ici salemi yakaka kakota rejoindre. Et on a pesi bino exemple qui était au salut d'il mobu to boma mutu mobu. Yo ba pesi ya yo lofiofion salani ni kota participer kaka. Cause nango oyo oyé bango plus tard. Na yé na sa tribu na yé. Et bon ta boya ka. Ani na forsa yi. On a linga été que na za ka ngamugo. On a massa mo bu na boya ta ka kuma. Ngé di ko ansa na. Ma pina sa tout travail wana. Na yé sa net ka tchè bus. Mais ma kamunyo so yo sa ina ka tchè na. Oyé bi sanga yi na yé bi. Ma kamunyo so yé bi so sa ma kamunyo so. Et puis, bandaka, nandé n'est comme la mise au ma kamunyo so yo bi ni sa na mouno kona yo. Oyo finga. Mams. Et là, à taba ou finga, président et l'oumé, et d'a kona yo. Nous n'y m'to pesa axé wana. Qui se va la sima, tu finga mouti. Vous avez yo n'y m'to pesa si mouto wana. Ce que le loba an amitié, va aller dans l'internet, va go finga. Va go finga si la. Enfin, le président Lumbé, et va qu'on a une nouvelle action. S'il vous plaît.
abandé sur la côté misa poison les cas au sein d'un grand en a pardon les coussins à peser le mieux pardon au sein à peser la pardon maman Gomez pour la question de la bébé maman oui père restaurant la plus à la Je suis un peu plus à la vie. A pécié 3 jours abima aya au singa pardon pour nous garder dignité à groupe Simba et l'homme bando finga malelo pour na Gomez. That's question number 1. Et l'homme bando finga makaka année passée na 2023 pour na Gomez. C'est ma question, donnez-moi la réponse s'il vous plaît. The answer is no for me. It's not the first time and it didn't start last year as well. No. E bandi ane pasite. Ilumba bandu finga mabanda kala. Ilumba bandu finga mabanda kala. Yaya. In ane apre ouye. Deborande na utso loba. Azar complice. Meti lelo alobite. Liza bakouk bo sabona. Na chaîne ya Deborah. Bokenda ki ko sabone parce que bo mona ki non et la de vérité ya ko bimisa po bo soutenir ye ti lelo abimisi pété toye côté ya Eric. Eric aye aye ko défendre mama Lukito aye libiso ba mensonge aye libiso ba mensonge que non, bakenda morgue, boboye, blablabla, blablabla, bla, na irsil pechanga. Li solo a morgue, esuka wapi. Campagne, toujours, la déstabilisation. Li solo a esuka wapi. Toye bita. Oyo sousu baye libino inani après. Mite manabino et tondi sami ne sengo po baye libino verite. Bato pena ba mi so fungwama. Bokoke koutou jamais ko yambaye. Parce que ye moko aze infiltri. Ye moko a participa na mabe. Ni ne tindiye, ni ne salike aya ou yao devoile. Verite. Po aza ki dedan. A participa ki. A boma ki. A tonga ki. A finga ki. Aza ki nakati. Boko yoko yambaye na maboko wafungwa mate na logique des choses. Bo yambie ka apwa pe sabino matière. Bo yambie ka apwa zana ba voice. Hein? Amoutu boko yoko yberge te bo yambaye bo lengele lo kwa alik. Likoloka ya matière. Ti bo lengele paske bo anapezo bo nuir. Irsil pechanga. Mais en réalité, na logique des choses, yenda yo saka anabino. Lobby lobby, abandon boa ke labino, président nabino États-Unis, président Yoshua, oya yebite. Lobby lobby, bo bando tinda bakod, po bino bo anabato sungate na ba fami. Bo bando tinda bakod. Bazo yapo baebi ke bo kabaka. Bao yapo baebi ke awa. Boyambeleni. Irsil Pechang. Azana problème te. Mouta sa la ravine en andenge na ye. Aki parape makam na binote. Bo finga ye. Bo sa la soukini. Aki parate. Aki parate. Est-ce que boza vama sir ke Gomez ayo répondre mon balio? Boisir, Gomez a eu répondu mon balou. A eu te bandali louti loubi. Pour a eu moné comédien. Babone, que ça soit famille bota ou bota la groupe Simba. Que ça soit les abakouk ou bota la groupe Simba. Est-ce que l'on a mon balou boye bien?
elongi mo mbali oboye biango. To reconnaître ba bongos, to reconnaître ba luka, to reconnaître ba ziza. Hmm? To reconnaître pe elongi mo mbali. Mbali a Deborah komone simeyo. So eza ba jena ba mbino boye ba. Hmm? Sko après 3 jours wana. Après 3 jours, faut que ça ait sorti médiatique na yi. Papé lomba yebité. Peut-être ba toi groupe Simba ba yebité. Ti a sali sorti médiatique. Ya lobi président lomba au fingama. So ki a fingama pona Gomez. Kaka yemo kwa lobi kete ba campagne wana nyonso. Président lomba paza na sima makambongo. Mutu moko maloba mibale. Siko bondi melo wapi? Pote a sali sorti médiatique ne elomba yebite. Ni groupe mouto, ni mouto moko ya Simba. Tango kwa ya après 3 jours, apesi matière te, bozu bo bandi ou finga. Bo finga kasi meyo ye mon kote, bo finga na preside lombe. Bo finga na preside lombe. Panda ke, makamu na ye, sorti médiatique na ye, place a salabu zoba na ye, presida zalate. Me ye mto yo fing sa, presida, so kya oye bate. Ta la place bo na lukute, ngana yoki, voice, oyo, Gomez a otonga, irsil. Yaya, binu batubo lula matière, oyoki voice, obi misate. Ahe la binu kana système, hein. Ote, na komi menanse, Eric, ake wap. Eric, apre kozwa ba menanse, asuki wap. Aïe a flatté, flatté bino, a kosi kosi bino a zozo ba menace, po bo tinde le ba mbongo, le lo rentre scolaire, po a luka petete mbongo ne yandako. Aïe li bino stratégie moro boye. Bo nzimi ango, bo accepte ango, bo adapte ango. Koma bo za facile a manipile boye. O ba fan an dengeni, ba kinda na bo pete, ba yo karanyoso na bo pete. Hmm? Ou eza justice te, ou eza bouzoba, ou ba opoko la binu. Bouti ko olobate, justice dédié. Quelle justice dédié? Mouto ana ye ndoki, mouto ana ye mabe, mouto a participé na ye. So ki mpia ke betie, so ki nzale, so ki souffrance a Congo, so ki nini, abi keten, omo la pe si ba koche, koche na bango ye. Yaya, bima, kote kune rata rate. Kote kune ratarate ya yabima cha mutu. Po elo kwa maloba longi, alobi wana yaya ezate. Na mwena ngangote. Elo wa malonga ezate o ya lobi. So bozaki bato, bozaki na vision, bozaki maile. Bonga bomona ke, elo mwobo lingi salema. Je m'oboye. Balingba distraire biso. To bima na distraction. Me bino ta, bino boko fungwa mate. Boko fungwa mate. Biso to timba. Boyele biso je. O mikuwa na feti. O boye. Na mwa pesi bino gaz. Ya odio wana. Moutangwa kreye dabo matière. Aj na ye mwoko dabo a o tatoni. To pesi ango gaz te. To pesi ango mpifote. Totimba. Totimba. To pesa ngote, odio ana to pesa ngom pifote. Po ane. To zape. To zape. En lon sou so kreyo santi ki te pesi. Men oe wana pe na, na bino moko li sabako ki bolo wiki te. Bela ama be men oe mwa mwa so akosi. E kota na bino moko te. E kota bino te. E kota te. Me bino ta. E lo amu kia kaka. Tel ma boyo ki kumba Gomez nakati. Boyo ki kumba Yersel nakati mba moko. Bo mati siyango. Bo saliba analiz. Bo saliba live. Bo mati si pa. Pape lombe la ba minya minya. Gomez a batukuto alali na ye. Aza soki na France. Aza soki wapi. Hmm? Ao pe misa nzoto. Binu mbo yesu subo tombo likomba Gomez. Ah!
tomboli komba Gomez muta vandi na ye. So Gomez atonga Irsil pishangaza yana yetu. Yana leki pe batonga nakate. Eske ze lo kwa sika. Eno mwe lo kwa sika te. So ki ba audio pene za laki. Elo aliboso avant kuto garso abima. Elo aliboso bengapo bimisa. Engeza la audio oyo ya Gomez atonga Irsil. Ya ngonde bo ngebo bimisa. Po ya ngonde bo ngebo mona matière. Me loko ezate. Bo kreye. Bo change stratégie ya ko kreye ba matière. Bon dimanche à tout le monde et bon début de la semaine parce que nde nan lobi. Donc là, il est inert. Donc nde nan tsuko loba. Vidéo ko kota lilo dimanche pendant la journée, soit demain lundi. Restez branchés sur STMM TV. Abonnez-vous massivement. Bon likez, bon partagez, bon commentez. Et que ça l'abse vraiment qui toko mingi. Tu es juste ka ko soit likamba Irsil Oyo, na Gomez, na Ndeko Simeon. Eza ba je obino bo sala. Ya Eric boye la ki biso awa. Ouye ki ko bebi sa réputation ya Irsil. To beti ango kara Eric akoti mai. Deborah pe banda la ka mkolo roloba. Deborah koma baba na ekran. Me na belle famille alobaka. E pa mbal na epe alobaka. Peut-être Deborah kokite yango Simeon aye. Mais Simeon, vrai abakok. Po nakati ya ba faux ba vrai pe baza. Nakati ba vrai ba faux pe baza li. Vrai abakok. Ao traite yo infiltré. Franchement. A traité ou infiltré parce que au vendi inané yayo yo lingaka ene soi-disant yayo au vendi panda inané ene na yo afingami panda inané après oyo sa la sortie médiatique ata yaya en place aza olobakina leku a linginga tan yo kanso yo sauve honneur a yaya ndoko ndo yo komikiti sa. Ndo kande oyo wo mi bimisa ndoki. Oyo wo mi bimisa nan poasa. Eza nan wuka ke bo sala ki dil. Oyo wo konfirme ke te to zala ki. Jeste ka otange li biso ka akombo nde bo zala ki. Siko to ebi ke na dil na bino. Debora zala ki yo zala ki Gomez zala ki. Nyo so o bo sala ki biso etali biso te paske de yasi o sinye kontra. Nyo so o bo sala ki etali biso te paske so ko bomasi o bomaki. Nyoso o salaki, soko teka, soko sakrifi, soko sakrifi ya de mutu. Maele nde yeo sima. Me maele ye lango, maele lango pleto ye apre inane. Bayambi yo pe na popete, bandimi yo pe na popete. Bino bwa bato bo yambia, bwa bato a facilite. Liza bakwit, bwa bato a facilite. Boza la dire, boza la ferme. So ki li kamboye, bo mekara nanu, ko analize avant ya ko bimisa. Mwana kati ya rezo sosyo, paske tango bo wele la ko bimisa. Bo kanisaka, bo yaka po bo detroye batu. Men, so bo vandi bo lobike, po ane fale pa. Muto pena batinde la ki, video wana ya Simeon, anga sala nanu, analize, yo ki, atali, de pari d'autre a tcheba point sur les i ale a lobite azana raison. Bunga bowe la tebo sala ba analyse. Mais tellement toi na kata YouTube, mtonyo swa kote sa tsweke, matière nyo sto kote se la ngombongo, ba resulta nango yanguyo. Alors na lingi bino mingi, toze la, teaser na biso na pokwa lilo, ya sœur Marie-Hélène, toze la pe présentation, et une fois de plus, bravo hein, à famille Libota, la consommation et à film et à biso assimi. En tout cas, vous avez vraiment assimé vos responsabilités du début jusqu'à la fin, de partager, de commenter. Il y a quoi ça la vraiment nuance. Bon assima qui et je suis fier de vous. Vous continuez à quoi ça la bongo. Et c'est mon engagement à ceux qui nous ont motivés, soit ceux qui nous ont motivés et tous ont mon appel. Ba résultat ya malam. Alors tango sœur Marie-Hélène susu akobima tokende susu kolika
koleka vraiment na lingi bino mingi tokutani mbala sima na video mosusu. Il est temps d'aller se reposer. Donc lilo église na après-midi. Love you guys. La vôtre, ma mestère. Bisous, bisous, bisous. Bye bye.